bonjour bandeko bisika bozwami soki boza na moi bonjour soki boza na pokwa bonsoir kaka esika ekutamela bino soki eza mbano liboso tala ngai kombo na ngai ezali mimi na chaîne oyo nasalaka ba video na ngai na makambo etali ba cooking nasalaka na edaka ba jeune fille na biso na bayebi kolamba te nasalaka ba video ya ba cooking nasalaka ba video ya ba clinique koyede ba jeune fille na biso ndenge na kobongisa environnement na esiko fandi nasalaka pe ba video ya ba beauté pe na santé ndenge nini okoyeba na ko prendre soin ya santé na yo nasalaka pe susu ba vlog nasalaka pe susu ba vlog na ngai pe napesaka su ba conseil na ba jeune garçon ba jeune fille na biso o bani ko aspirer na mariage pe ba papa na ba maman toza je na kati ya mariage napesaka ba quelques conseils ndenge nini tokoyeba na kobatela mabala na biso lelo na yesu na nini lelo na yesu na mwa recette ezali recette naturelle mikolo nazaka mpona bapapa po ete bapapa toujours nalingi bino mingi yango namemeli bino su recette oyo ekoyeba na koyede bino bapapa soki bokoyeba na kokonsome yango eza nango naturelle oyo ezali nini tobenga yango na oyo ezali bitter cola na anglais babenga yango bitter cola na lingala je pense tobenga yango ngadiadia soki boyebi kombo nango na lingala soki nga nalobi yango bien te bomekotielanga na commentaire naza mpe na mwa ndamu nanga mpe ya njinja oyo eza nini oyo ezali bitter cola oyo ezali bien mpenza mpona biso bapapa mpe biso bamama donc eza mpona biso nyonso tu mais eza mingi bénéfice mingi eza mpona bapapa soki ozokonsome yango nde nasalaki video nanga la fois passé ke papa soki oza na problème ya libido oyebi oza na problème ya banini bi oza na problème ya libido bien bi oza makasi oza faible na mbetu ntango oza kosangana na mama soki oza kokonsome nini oyo bitter cola oyo ekoyeba na koyede yo soki ozokonsome bitter cola oyo ozwango wapi nga nazokango na shop ya baasiatique j'espère mpe na shop na so bacongolais mpe ezalaka nango soki na shop bacongolais mpe ezalaka mais oyo nga nazokango na shop na biso ya baasiatique eza na so mpe na shop ya baafricain mingi je pense mpe okokutana nango bitter cola eza mpenza malamu mpona santé eza na babénéfice ebele na santé na biso etretaka eza mpona koimprove sexualité na yo soki omoni koza faible na mbetu papa ekoyedo ye mpe so makasi mpe renforce susu banini balibido na yo mpe balibido na yo mpe batestone na yo omoni ke ekomisa yango makasi etretaka mpe susu ozomona ke so oza mpe na problème etretaka mpe baimmunité etretaka mpe biloko na biso ya kati mpe edaka yango mpe etretaka yango mpe makasi etretaka mpe soki oza mpe na problème ya tension ya ba blood pressure etretaka mpe ekitaka blood pressure soki oza mpe na problème ya sucre ekitaka mpe sucre omona ke edaka mpe makasi na bachesse nasalaki biso bamama mpe soki oza mpe na baproblème barègle douloureuse omona mpe esalaka nini edaka mpe bato azala na baproblème barègle douloureux wana edaka mpe donc papa meka mpe na kokonsome soki omoni koza na problème wana ke nini oza na makasi mpenza na mbe te mama aza kolelela mama aza kocomplaindre kende koluka nini bitter cola na oyo na bashop ya baasiatique mpe ya baafricain okozwa yango njinja yokuti ezala nango partout donc bapapa na memi su recette lisusu yo papa ozali soki otalaka mimine kaka tv mimine kaka tv azali kosala barecherche mpo na yo mpo ete amake sure ke libala na yo eza na kimia mpo otala kaka soki papa kuna na nzoto na yo kuna ya mobali soki oza makasi tozomona ke ezalaka mwa mpe badéfense mama bana koyimayima mama bana kolobaloba me mpona koevite nyonso papa sala makasi kende koluka bitter cola na yo oyo ekoyede yo mpona koaugmente libido na yo soki ezalaki faible mpe na batestetone na yo mpe soki ezalaki faible ekoyede yo okoki kosala yango nde na kosala mpe na kotela kosala ou bien okoki kozwa mpe kaka ozolia yango lokola toliaka nguba ozwi mwa de mbuma na yo ya bitter cola oyo mpe nayebi te soki eza ngadiadia na lingala soki ozwi yango ozolia yango lokola nguba ekoyede yo avant okende kutana mama soki olia yango okomona mpe osala nini ekoyede yo ava boke okuta na molongani na yo eza mpenza efficace makasi eza na babénéfice ebele soki boyeka na google wana bobeti babénéfice ya bitter cola oyo omona ke eza na babénéfice ebele côté sexualité côté santé etretaka basystème na biso ya nzoto ekitaka ba blood pressure
bani ba tension so za la tension ko mata ekitsaka ba sugar so za la problème ya sugar ya sukali makasi na nzoto ekitisaka donc eza na ba bénéfice penze belé ni bitsa kola oyo bienga diadia siko sans plus tarder ba papa nazokende ko gratter o folonga ba poso avant bana ko sala ngo folonga ba poso après oniki yango otokisi mai na otie mai na kettle na yo soko sisa po sani osali mélange na yo omeli soki omoni ke nalobaka toujours so omoni ke problème na yo eleki makasi faiblesse na sexuelle eleki makasi papa kofanda te kende soko omoni babiloko omeki esimbi te kende papa kutana na docteur na yo mbala mosusu docteur na yo kosala nini akoyeba na koyede mpo muna mutu aza na nzoto na ye docteur aki koyede oki kosenga conseil pa docteur akoyeba kosala nini na koyede yo mais tozaka toujours na bapapa ozaka toujours na bitise ya koluka koliaka banati mingi mpe na nabaki lisusu koevite basucre koliaka pa biloko basucre mingi te mposo bokolia biloko basucre mingi ekitisaka mpe nini dose ya nini ya libido omonaki ezala na se ole mata likolo ebana ozana se ko faut koluka ola biloko te ba bololo boye ekoyede bino mpona kogarder toujours ke basperme na bino mpe balibido na bino eza toujours makasi ntango okutana mama moke mama kosepela oyo mposa nini okoyeba na kosepela sans plus tarder nazokende kogratte yango na njinja na ngai apres nakoya kozongela bino. Ok, ngai wana nazongi sikoyo nauti konika bitsa kola na ngai yango yo naniki de mbuma ya bitsa kola naniki pe na mwa tangawisi na ngai yango wana sikoyo na kozwa yango na otia na kati ya blender na ngai mpona konika yango na siko kotsa na kati ya blender nakotsa na blender fo kozala bénéfice nyonso wana otia na kati ya blender na pe na mwa njinja na ngai na pe nakotsa pe na kati ya blender papa siko ozali meka yango ekoyede yo soki oza na problème ekoyede yo na ndenge nalobaki mpe lisusu papa esengeli kosala kozala nini kozala to kozala actif okoki ata mo basport na yo osala mo basport na yo odimine basukali basucre odimine basucre papa lalaka mpe zoka mpe ntango kolala pondi mpe eza mpe important mpona komatisa nini libido na yo mpe batestosterone na yo mpo ezala toujours makasi mpo ede ozala toujours makasi papa zwa ta ya repos soki ozala repos mingi te zwaka omoki mokolo osala te zwa repos na yo ozwa repos na yo oza mpe actif osala basport na yo omona mpe koede yo ozolia mpe bien bafruit nalobaki lisusu donc balégume nakoyela kolakisa biso bavideo lisusu balégume ni bokolia mpo eleka toujours na kopesa bino makasi toujours nakoya lisusu na balégume nakoyelakisa bino balégume oyo okoyeba soki ozokonsome yango okozala toujours actif donc na mbetu okobana kolembalemba to obana ozala toujours kozala toujours makasi na mbetu le mama alembaka nasangisi nyonso momoni nasangisi bapapa sikoyo nazokende komixe yango apres nakoyeba na kozongela bino kozala toujours connecté. Ok bapapa ngai nazongi bitsa kola na ngai nauti konika yango wana pomande naniki yango nasangisi wana mwa njinja sikoyo nazozwa wana nautia na kati ya verre na ngai nakotia na kati ya verre après ale nazwi mama ya moto nanga natokisaki yango wana mwa ndambu na otia mama ya moto ndambu na kati ya verre. Après obandi na baloli oyo nasala mpe na mobali nanga na kopesa mobali nanga komela na ye akomela yango nasalelaka ye amela yango mama mpe ede nalobaka ntango nyonso ke mama ede mobali na yo soki mobali aza na mwa baproblème boye oyede mobali na yo mama esala nango eloko eza mpona bisengo na bino nyonso mibale papa pa te moko so mpe yo moko ozali wana oki na shop ya baafricain ou bien ya baasiatique oki koluka ni bitsa kola na eza nango cher te nasombaka eza 99 mpe eza nango basantime eza nango basantime mpona sante na yo omoni ke ekoyede yo yango wana omoni ke bitsa kola na ngai yango nasali papa ozomela omeli yango boye soki omoni ate ya mai boye te ozango mibale olia yango ata mibale na yo ozolango lokola nguba omeli bomoni ekoyede yo papa ekwana kopesa toujours makasi ebana kopesa toujours makasi na mbetu ozomona ekopesa yo makasi papa olofanda kaka boye ekopesa omimine kaka ye wana ayeli bino basolution kende olukanga diadia na yo bebitsa kola na yo ozwi yango oniki yango boye na mwa njinja na yo osangisi omeli ekopesa yo makasi
soko moni ke pope za makasi melango ata pendant 7 jours au consommer ata pendant 7 jours moni ke ko aider yo biloko bololo pe sengeli ekota la nzoto makaya poto moni ke biloko bololo mingi na nzoto e ko aider e daka pe pona nini pona santé na biso eloko ko boaka ezalité papa melani surtout yo mona ke e ko aider yo avant ça après so moni ke okutana mama osabi yo bisi mama saleli yo ou bien yo moko okei ozwi oliango ozwi ka ozo machin lokola ni toliaka nguba au moins que ekoyeba na ko aider o na sali boye na opesa na sali on bala na opesa mbala na osani ni akomelango donc biso ba mama to elebe mbala na biso sala ko mbala na boso mo mbala mobala za na ma problème ba faiblesse boye aider mobala na yo za mobala na yo aider pesa ye eza pona bénéfice na yo pe bénéfice na ta pe mama planga pe ya mo penga pe na milango ozoma ke daka et d'arrêter biso surtout sur le tour ba règle douloureuse wana et d'arrêter biso mon ekitsarango papa eza bénéfice pour na papa eza pe bénéfice pour na pe mama mais côté ya sexuel eza be pour na papa au moins pesa papa oza toujours makasi na betu pe akosani ni pe akoyeba pe na ko umela ozomona ke libidone ko bana otaju koza makasi soko zomona ozolia to mona papa minga ba Somalia ba lia ba nzeto mona on va toujours makasi biso be photos za pe na moi nini moi habitude wana papa ozola ba nate ozola ba fruits ozola ba légumes o mona ke bono kuza toujours makasi o bana ko la te pozo ozo pe repos oza pe actif o sama ba sport na yo o kati ba sugar na ba sucre mingi et diminaka penza nini et diminaka puissance ya ba libidone diminaka ngo donc aux habitudes bien so la sucre mingi papa ou bien la alcool mingi il faut o meka pe un peu na ko doser pour oza toujours makasi na mbetu o sepelisa mama sepela yo pe o bana ko sepela papa soki na no s'abonner na mimi ne kaka activité j'ai opportunité au s'abonner na mimi ne kaka TV pe so ko s'abonner ko posa na ko cliquer cloche à notification pour so mimi ne kaka tika vidéo na ye oza mutaliboso so kache video ne ka ya bopikili boye oza mutaliboso okoyeba na komona ngo s'abonner papa partager vidéo na nga équipe ko aider papa mususu oza na problème ya faiblesse sexuelle koyeba pe ça nini na ko aider so kaniko renforcer libido na ye be ba tester tonne za makasi partager vidéo papa like tikela commentaire so comprendre te papa tikela commentaire ou bien au comment na Facebook Messenger au comment ngai na tizarape Instagram so okipe okomela na privé na Instagram so okomela ngai Instagram na ezali Mimi Kabwiza okomeli ngai na kozala na disponible pour na répondre yo ou bien okomeli ngai na Messenger na oza disponible pour na ko répondre yo soki papa o comprendre explication yo te na moni pour na leo na sukisi aba papa na lingi bino mingi na koyela no su vidéo mususu po boza toujours active toujours boza toujours connecté na Mimi ne kaka TV invité ba papa msusu ba s'abonner à Mimi ne kaka TV awa Mimi ne kaka TV oza décider ce que d'autres ba vidéo Mimi ne kaka TV s'abonner liker partager pe ce que s'abonner papa bien maman jeune fille jeune garçon ko bosa na tena ko cliquer cloche à notification pour ce que na tie biloko na ngai ba vidéo na ngai oza mutu liboso oza notifier pour na ko tala ba vidéo na ngai pour na lo na moi na sukisi awa tikete nzamba le kana pamba ba abonner na ngai nyonso ba abonner na ngai akala pe asika pour ba soutien na bino nzamba pambola bino tokuta na prochaine vidéo na pesi bino kaka bye bye